Yenge na biso tokoti toye lisusu tozongi lelo na masolo na biso ndenge tobandaki na koko kipulu. Bandeko tokota biso tosi tokoti toza kozela bino bo rejoindre biso bandeko tokota. Tolingaka kobanda biso moko te tobanda biso banso na bandeko oyo baza pre wana tokota. Bosala biso signe toza kozela bandeko bosala biso signe bokota biso tokoti. Ingeta tomoni ndeko moko deja akoti, ndeko ya mibale akota bo rejoindre biso tofongola masolo na biso kitoko na koko kipulu tozali wana elongo tokota. Matondo toza kozela bandeko tokota tobakisama po tofungola masolo na biso. Toza kozela bino tokota tobanda. Bana ntemo kia kwanza bozali wapi? Tokota tobanda masolo ndenge tolakanaki. Ingeta bandeko bako rejoindre biso wana tokopesa maloba pa koko kipulu akomema biso na baloyembo pe losambo po tofongola masolo na biso ya lelo. Yenge koko kipulu topesi bino maloba. Yenge matondo mingi na kombwa nzamba bakoko. Wakelaki likolo onse pe abandaki na bakoko bwa biso moi lelo azali kokoba na biso bilenge ya nkoto mibale po na tokokisa mokano ya mobimba ya manso oyo tobungisaki. Elingi kolobaka topesi mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso moi lelo pe pokwa oyo eyingeli kati na biso elongo na lisanga ya temo kia kwanza mobimba pe bandeko nyonso oyo bazo kosala misala ya kotombwa lokumu ya mvulusi kimbangu pe lokumu ya bakoko oyo banyokwamaki ntango molai mpona kolukela biso bolamu ya libela na libela. Nzamba bakoko aza na biso abatela biso pe apesa biso ntango molai mpona tobeneficie na bareveni ya makambo oyo bakoko balakaka mpona bolamu ya biso bato ya lelo. Kasi yambo tobanda manaka na biso nde tolobaki ete nzamba bakoko azali kati na biso kasi apesi biso ndingisa enene ya kokumisa kombo na ye ntango nyonso pe kotombola lokumu ya kombo na ye likolo na nyonso pamba te azali na nguya likolo ya mokili mobimba. Kasi kombo wana ya nguya epesamelaki biso wuta bakoko bwa biso ete lobiko na biso pe nyonso tokozala nango posa tobelela kombo na ye nde ekoyanola biso pe ekobikisa biso na bamikakatano nyonso oyo ekotungisaka bomoi na biso butu pe moi. Yo moindo nzambe alingaki yo utakala. Yo moindo loposo nzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ejali wapi. Oyo moindo nzambe alingaki yo utakala. Yo moindo loposo nzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ejali wapi. Awana se nzambe alingaki yo atindi mvuluzi kimbangu lelo elaka ekoki ekiti na peve ya Kongo. Tokota salisusu nani na se yo moindo nzambe alingaki yo utakala. Yo moindo loposo nzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ejali wapi. Poso moindo zali kozela nini po yo zongela lelo nzamba bakoko na yo. Poso moindo
Poso moindo zali kozela nini na Kongo po yo zongela solo nzamba bakoko na yo lolenge moko na mikili misusu na Chine bango basambelaka nzamba bakoko na bango lolenge moko na mikili misusu na Europa bango basambelaka nzamba bakoko na bango koko kimbangu zongela banana yo ya Kongo po bazongela solo nzambe na bango mama kimpa vita zongela banana yo baindo po bazongela solo nzambe na bango bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso amboka ya Kongo bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso amboka ya Kongo bwanyama yele na bilenge elobaki mbangu pona mokili mobimba peva Kongo na bilenge elobaki pavita pona mokili mobimba ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba bible obebi bakoko na biso bayebaki nzambe na bibilia te o bakoko na biso bayebaki nzambe na koranike te o bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya Kongo bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya bakoko bakongo babelelaki ye nzambe ya mpungu tulendo bakoko baluba babelelaki ye mvidi mukulu ndeko bakoko tetela babelelaki ye onya shongo ndeko bakoko bangala babelelaki ye olenkumu nzakomba ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba tora obebi bakoko na biso bayebaki nzambe na bibilia te o bakoko na biso bayebaki nzambe na tora te o bakoko na biso bayebaki nzambe na tamule te o bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya Kongo bakoko swahili babelelaki ye mungwa milele ndeko bakoko bakuba babelelaki ye chema unga mbunga bakoko ngala babelelaki ye olenkumu nzakomba bakoko libinza babelelaki ye nyamolo ibanza ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sokola ntima mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sokola ntima yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa munao yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa munao bakoko bakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sokola ntima bambuta bakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sokola ntima yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe nisi wa munao yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe nisi wa munao vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga mfumu nzambi zeimo bakaka babanzilanga mvuluzi kimangu kwiza kaka kwiza sambuno foloso solo se solo nzambe ya bakoko bwa biso nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela tobeleli yo moi mwa lelo pe pokwa moingeli kati na biso na tina ya kotindela biso mupepe ya peve ya Kongo oyo saelaki misala kati na mvuluzi kimbangu
Ikunzi ya lobiko pe ya bomo ibwaseko oyo abukaki minyololo nyonso ya badongola meso oyo ezipaki eteni to pe etando ya mabele ya bayindo banso zongsela biso mobimba ya bomoto bwa biso pamba te oyokanaki na bakoko bwa biso ete pasi mwa bango nde kozongsela biso bolamu ya mobimba ya bomoto pe ya bomo ebwa biso tobungisaki kombo na makumisa makati na biso pe masopela biso maele ebele bwanyana maele likolo na mesa lokola mbula o likolo mpona tokokisa mokano ya bileko ebele otindaki biso na mokili oyo mpona tolakisa mabombami etinda ya kombo na oyo ezanga suka na ntina ya kosalela bikelamu biso mpona tobongisa mokili elata kimia kati na mokili kati na kimia kasi moi mwa lelo pasi moyingeli bitumba pe kufa ya bato moluti milakisa kati na biso baye oyo lobaki na bakoko ete okosukisa mondelo ya mabe pe okozongisa bolamu ya kombo na oyo mpona mokili elata langi ya sika pe biso nyonso tosepela na o elongo oyaki kati na bakoko na biso na bilembo ya likolo na se na nzela na moi oyaki kati na biso mibali na nzela na sanza oyaki kati na bamama lokito na oyo akaki eningisaki likolo na se mpona kotelemisa molimo na biso pe mobimba ya bomoto bwa biso tokokisa mokano ya etinda na oyo olobaki ete tokelami na yo solo olati biso nzoto kasi soki totamboli na bopeto nyonso mpe na sembo ya liloba ya nguya oyo bandaki na bakoko bwa biso nde okofongola biso misu mpona tokundola bozindo ya mokili pesa biso tosili kozanga solo bengana milimo nyonso na mbindo na banzela na biso na bolali pe bolamuki na biso kabela biso linongi ya solo na bokutani pe na bondeko ya milimo ya petwa ya bakoko banso o bazingi ngwende kibokonzi mwayo balobaki yango polele te moi mwa lelo bakolata biso nzoto mpona kobongola mobimba ya bomoto bwa biso na ntina ya kolonga bitumba ya suka oyo ekozala suka ya mokili te kasi ekozala suka ya mabe mpona bolamu ekobayenda ya kobongisa mokili pe ya kozongisa bisengo nyonso bolukaki mpona bolamu ya mokili mobimba bonyokwamaki solo batiaki bino fongola o monoko bakangaki bino singa na kingo pe baboyaki bosolo ya kombo na nzambe yebana kasi molende bolakisaki pe limemia na bino nde ezongiseli biso yenda moi mwa lelo oyo mpona tolandisama pe tokokisa mokano ya bisika bosukelaki totombola yango pe tolakisama o nzambe mpungutolendo ya mbanza velela aye na yango kati na eleko na biso nyonso emona na mpwasa lobiko ya mokili ezonga o etando ya mabele ya mokili likolo na mesa pe boyei ya babileko nyonso ekoyingela eya na esengo pe eyeba nzambe ya solo oyo akopesaka biyano pe akokangolaka mabota na biso ntango nyonso batela mabota na biso kati na mikakatano ya bomoi kati na butu pe moi batela biso moko na bobimi bisika nyonso tokotiaka matambe na biso longola biso kati na mitambu ya badongola meso oyo bazali kokata bomoi na biso na mokuse pamba te utakala olobaki na bakoko ete okelaki biso mpona towumela na ntina tononga mokili malamu mpe tososola bozindo ya likolo onse mpona toyeba nini toyela kosala kati na mokili kabela biso maele ebele mpona tobongola mokili oyo ya sika lolenge otiaki lotomo kati na bakoko bwa biso pamba te oyaki na mbulusu kimbangu uta lutendele olakisaki bondeko ya solo pe olobaki yango mpwasa ete bondeko wana ekangami na singa ya motolo na biso etikali ya libela na libela mpona bolamu ya bileko nyonso ekoyingela nsima na bino bomilakisa mpwasa ete bonyokwamaki mpo na biso soki ya solo pasi na bino elutaki motuya bobimisa biso kati na libaku ya boumbu oyo ekangi biso monoko liboso ya bomengo bwa biso bolobaki ete tokolata kimia ya solo bokobengana nyonso na solo kaye kopesaka biso kizunguzungu mpona tomiyeba te bokofongola biso misu mpona tokota ya bozindo ya mokili mobimba tokokisa mokano ya koyeba pe kososola manso oyo bino bosalelaki misala pe oyo bokundolaki mpona tokundola tina ya ekelamu yoko pe tosala nango misala ya kopusa bomoto na biso eke liboso pe mokili na nzambe ezala na kimia kati na mokili kati na kimia mopepe na bino etambola na mabota nyonso ya loposo moyindo bisika tozali na mokili mobimba ebundela biso na bolali pe bolamuki ebebisa makama ya mbalakata pamba te bolobaki ete eleko oyo biso tozali elikia na bino ya suka oyo tokosala misala ya kolakisa bokasi ya banguya nyonso oyo bozalaki nango na kombo ya nzakomba solo tala lelo kombo na bino mozipami bolobaki bokofongolela biso bizibele ya nguya mpona kobebisa bibundeli nyonso ekobangisaka mpe ezali kotangisa makila ya bato ntango nyonso pamba te nzambe alingaki biso yango alingaki boyei ya bato eyingela kati na mokili mondelo ezali te kasi ekokisa mokano ya bikelamu ebele mpe ya makambu oyo ekobikisa mokili pe ekopesa lokumu enene ya nzambe pungutu ya mbanza velela oyo abandaki na bakoko kombo na bino ekumisama elongo na nzakomba oyo tolobi na oyo tolobi te bosili koyeba posa ya moko na moko kati na biso bokokisela biso oyo tosili kozanga pe bokabela moko na moko likabo mwa ye liloba na bino ezali nguya
ekotelengana te lokwa mayebo na kati ya zamba kasi okopesela biso mokano ya mobimba ya manso oyo tobungisaki etikala se bongo mpona mokili mobimba. Matondo mingi na nzambe ya pungutulendo ya mbanza velela pamba te abandaki na bakoko yango apesaki bango linongi ya solo mpona batikela biso kombo ya nguya oyo ekozala lobiko na biso ya libela na libela. Matondo mingi na bakoko mvuluzi kimbangu likunzi ya bomoi bwaseko oyo alataki bokasi ya bakoko banso mpona kozongisela biso mobimba ya bomoto mpe ya bomoi bwa biso tobungisaki na ntina ete tosepela na nzakomba elongo mpe tosepela na bolamu nyonso bakoko balukelaki mpona mokili mobimba. Matondo mingi na biso moko bilenge to mpe bato ya lelo mpe baye oyo bakoyingela nsima na biso ingeta matondo mingi. Ingeta matondo koko kipulu na kokotisa biso penza na mozindo na kati na losambo na nguya kosenga pai na tata tosepeli penza pe tokoleka kopesa bambote na bandeko na biso deja baza na biso elongo papa na biso ngone topesaki bino bayenge ndeko na biso kapanda milandu tokanisi soki totangi malamu pe koko na biso landu mat topesi bino mbote bandeko na biso kapenda mulandu topesi bino bambote boza deja elongo na biso tokabola pe tosenga bandeko na biso pe barejoindre biso na kati na émission kitoko oyo tokolekisa elongo na koko kipulu koko bobandaki na biso sujet munene awa la détermination de la prière pour l'homme noir donc mpona losambo détermination ya losambo mpona moto moyindo bofungolaki biso makambo ebele alors tokosenga kozongisela bino maloba ete bokoba na teme wana point oyo totikalaki na yango toyeba na komanyola yango lelo wana pe biso toza kotala bamituna oyo bandeko batuni tomoni mpenza émission oyo ya mardi bacommentaire bamituna mpe ekoti deja ebele tokolinga tobimisa yango me topesi bino na maloba mpona boyeba kokotisa biso na sujet ya lelo matondo mingi ezali esengo mingi ndenge tokutani mokolo mwa lelo mpona kopesa boyebi kati na bana nyonso ya loposo moyindo oyo bazali koluka bakundola mpe bayeba bosolo ya bakoko bwa bango pamba te histoire ya biso loposo moyindo ezalaki falsifie lelo oyo toyebi mutuna makolo te tokoti nde na mikumba ya kokumisa to mpe ya kotombola lokumu ya bamasolo mosusu oyo biso tozalaki batémoin te to mpe tozalaki présente kasi eyaki na bamissionnaire ndenge na ndenge oyo bayaki mpona kobouleverse mémoire ya baprogramme nyonso oyo biso tozalaki na yango mpona etinda ya nzambe kati na mokili pamba te tolobi nzambe atindaki poso na misala na yango oyo kosala kati na mokili elingo bake ntango bakoko babotaki bana na bango batikelaki bango programme déterminé ya baélaboration nyonso basalaki mpe bapesaki bango ndingisa balobaki solo ete nza komba oyo akelaki biso apesaki biso ndingisa soki boboti bana ya baposo nyonso bozwa poso na poso botya bango na bisika na bango mpe misala na bango seke toza mosala munene ya koencadre baposo wana nyonso lelo ezokotya trouble parce que ezalaki mal encadré to mpe se précipitaki na démagogie yango lelo ekotisi bulu yeke na mokili kasi tolobaki nyonso tokomona ezali komema biso na mundelo ya suka mpona accomplissement général ya bilaka ya mvuluzi kimbangu oyo ekozongisela biso nouvelle programme d'orientation mpona todébite oyo tozokobenga lokola programme ya vi na biso bato mwindu par rapport ya retard ya boumbu oyo elata bomoto bwa biso tolobelaki détermination de la prière mpona mutu mwindu mpona tomeka kocomprendre ke losambo kaka toyokaka to mpe oyo mundele abengi kuna prière ezali juste lisolo ya mutu na nzambe ya bakoko na ye ça veut dire biso na bagénération oyo tokocreye banzambe te nde tozomona lelo oyo nzambe adeni lezi alokoti ye na Europe parce que nzambe wana azali nzambe te kasi ezali milimo na soloka oyo baeuropéenne basimbisi bandeko na biso touche mpona ememelaka biso botutu ememelaka biso libabe parce que na croyance biso tozomona ke tozobelela kombo ya nzambe soi-disant El Shaddai to Jehova Jireh to Jehova Nisi mais biso tolobi ke makambo wana
ezali makambo bakoko na biso te parce que les noms Jova tokolobela yango eza kombo nzambe te mais ezali kombo ya ba esprit américain o basalaki témoin de Jova mais lelo na minoko ba africain bazokobela nzambe na kombo ya Jova tomoni kuna nzamba mama olangi tokondima nzamba mama olangi soki azali nzambe ya bakoko ya famille olange mais tomoni ba olangi ya génération olokwa bayebaki source historique na bango te bake kolokota nzambe moko na Europe à travers la Bible bakomo betela yango tolo na Congo ke nzambe ya Hollande o nzambe ya Coutinho ozwi banzambe wana wapi parce que soki nzambe azali nzambe ya Coutinho tokolandela nzambe oyo famille Coutinho abelelaka na authenticité na bango avant arriver ya ba européenne ye wana nde véritable nzambe mais banzambe emporté o batu bake kolokota yango nde ezokomemela biso mikakatano botutu koyinana kotelengana parce que bazosambela mais losambo na bango esa eloko moko te mais bazokokosa biso na misu makasi keo nzambe na bango azosala yango makambo nde tozokende nango lokwa babetaka masolo ya baprofete abal balobaka ke babundaka batiaka bagrandeur mpo na kolakisa bokasi ya nzambe na nzambe oyo moto na moto ayaki na yango tozokende mpe biso na bango tokotutana mpo na tomesure grandeur ya koyeba siko El Shaddai na nzambe mpungu na leki kasi tokomonaka nzambe mpungu nde moto aleki parce que nzambe mpungu asalaki na bosolo nyonso mpa ya bakoko na biso atangisaki makila te apesaki bango secret ya ndeni bakoki kose rajeunir apesaki bango secret ya ndeni bakoki garanti vie na bango ezala na bomoi bwa seko zebedi nzambe apesaki baréalité ebele alobi lokola nakeli bino bato so bosali misala na étape physique après étape physique bokozonga milimo mpona bokontinue misala comme baserviteur naturel elingi kolobaka biso nyonso afati wana mokili tozalaki bamilimo milimo wana euti wapi euti mpa ya nzambe nzambe asalaka angelu te parce que na trône ya nzambe moto ya mapapu azalaka te mais à ce qui concerne losambo ezalaka na voix moko oyo tolobi ke voix culturelle parce que nzambe aza coutumier te kasi azali culturel pourquoi aza culturel pamba te azali na kati ya bokoko ya bato nyonso to mpe bokoko na biso ezokotravaille na baelema ya tous les coutumes yango tozoloba nzambe na biso aza coutumier te kasi apesa ye mpe bakoko coutume mpona bagere bafamille na bango mais losambo ezali contact ya yo na nzambe to ya yo na milimo ya bakoko na yo siko ava yo contacte nzambe wana ifo yeba na définition ya nzambe wana ozwi ye wapi yango moi lelo bato mwindu bazokotelengana baafrikain bazotelengana parce que bakombo bango bazokobela eza bakombo ya nzambe te ezali bakombo baeuropéenne basimbisi bango mikumba parce que so tolobi kobelela nzambe akelaki biso mpo arepondaka biso na babosenga na biso soki tolandi pratique tosali pratique mabe moye maloba na biso efranchir to mpe ekoma epai ya nzambe mpungu eza te seke mpo maloba na biso ekoma epai ya nzambe mpungu esengeli ezala correct mpe ezala na bosembo nyonso erespecte mpe baprincipe na bacaractere ya bato oyo badefiniraki biso kombo wana ya nzambe mpungu to mpe nzakomba ndenge nini balogike nini basalelaka yango basalelaka yango na bougie te basalelaka yango na baprincipe na bacaractere na yango basambelaka nde toutaki tolobaki jour wana batiaki baloboko na tolo comme pédicaire wana tozalaki na makambo etali détermination de la prière mpona bato mwindu na kati ya mokili parce que so totali européenne na détermination de la prière pour les européennes les blancs bango kuna balobi prier sans cesse et prier sans cesse wana baotambola na principe ya notre père qui est aux cieux trois personnes en Dieu trinité or wana eza bokoko na biso te bokoko na biso baboyaki nzambe azalaka misato te Dieu le père Dieu le fils et le saint esprit babosani mama parce que mama nde moto abotaka bana siko ndeni boekarte bana basi na makambo ya nzambe botiekaka papa na mwana na elimo mosanto oke nzambe aza na kati ya basi aza mpe na kati ya mibali soki tokolobela kombo na ye ça veut dire puissance na ye ezokose manifeste na kati ya mwasi na mobali seke mwasi na mobali baza na grand rôle oyo bazokojouer face ya mokili par rapport ya kogere mokili to mpe face ya babikelamu nyonso toye kozwa oyo tolobaki makambo etali principe général de la prière. Na principe général de la prière, tolobaki bakoko bamipesaki mingi balobi te lokwa nzambe akelaki biso akabeli biso mokili esengeli tozala na ye attaché à tout moment do tovandi tokobela toujours kombo na ye ntango nyonso mpo azalaka mpe na biso. Après nde tosukaki na principe général de la prière totikalaki na principe déterminé de la prière.
Na principe déterminé de la prière à tolobi bakoko to bavandi bamoni siko ke non mutu na kata mokili ata azosambela nzambe air nyonso tu mais il faut azape na baprogramme oyo bomoto na ye kosala selon ndingisa oyo nzambe mipungutelo ndamba nza apesaki nde bakoko basali siko barépartition ya kogere baprogramme ya bomoto mpe ya kogere baprogramme ya bonzambe parce que na principe général de la prière kuna babi mutu asengela sambe ya nzambe na ngonga nyonso oyo ye alingi tongo midi butu pokwa ngonga nyonso meto baye oreparti programme ya bomoto na bonzambe nde basaleli biso sikoyo principe déterminé de la prière parce que na principe général de la prière so totali bamisilima kuna basambelaka nzambe 5 fois par jour fo babeta mituna mabele bakoma na babilembo na mbunzu wana ezali principe déterminé ya bakoko na bango bakretien kuna prier sans cesse e bazo koprier kokanga misu tolobi mutu akokanga misu mpona kosambela azali kokotisa vision na ye na kati ya molili parce que nzambe alobaki te ke po tosambela ifo tokanga misu wana ezali bafaux pratique ezali bapratique diabolique yango ezokosepare contact ya biso na nzambe yango ezokolimite vision ya bato mwindu moye ezala mulaye eza te to mpe kota na bozindo ya kodecortike to mpe ya kotransforme babiloko nyonso nzambe apesi eza te me baninga mosusu bazokodepase biso mpo biso totikali na spiritus biblos et totali na principe déterminé de la prière ntango bakoko basali barépartition ya programme ya bomoto mpe programme ya bonzambe baye kotala sikoyo bakaboli batemps balobi biso bato mwindu esengeli tozambelaka nzambe mbala minei na mukolo mobimba babengi yango prière ordinaire ezozwa tongo midi pokwa pe butu tozwi losambo oyo tozolobela baprière ordinaire ezali kosangisa nguya na mapamboli nyonso pe lobiko ya batu banso na kati ya mokili tozwi losambo ya tongo ezwaka 6 heures du temps tongo banda 6 heures tolamuka ti midi eza deja matinal 6 heures du temps ezana na kati donc losambo ya tongo ezali kopesa biso puissance ya or jaune ezali moi oyo ebimaka na deuxième heure ya tongo tobengi yango 8 heures losambo ya tongo ezali kozwa 6 heures du temps ya tongo banda 6 heures du temps ya oyo tolamukaka kino na midi losambo ya midi ezali kopesa biso bokasi ya koko ebandela mokili koko nzala mpanda parce que travaillera chaque 12 heures na moi na couleur ya moi oyo tobengi argent blanc losambo oyo esengeli kotala babilembo oyo ekozala na ngonga wana quelques minutes to pe quelques secondes ndenge nyonso oyo kolinga wana losambo ya midi kotala babilembo wana nyonso ezali na grand rôle ya kobatela oyo tozokobenga lokola misu na biso ezala na nguya makasi liboso ya bato na soloka bandoki banganga bamagicien to mpe baesprit maléfique ekozala na nguya moko te ya kokweyisa biso losambo ya pokwa ezali kopesa biso basekele ya mabombani na nzambe na bandoto mpe na bomoto na biso na ntina tokundola bolamu mokili mpe ezali kopusa linongi to mpe vision na biso mpona tokundola maye mabombama ebima na mpwasa mpona kosikola mpe kopetola mokili mobimba toyei kozwa losambo ya butu ezali kopesa biso boyebi ya mayema leka mpe ya mayema azali koya mpe ya maye oyo ezalaki mpe ezali kofongola bomoto na biso mpona tosala oyo elingaki bakoko bwa biso bakoko na biso ya kala bazalaka kosala balosambo mosusu na butu kasi ngonga mosusu azali na etoko ezali na sacrement ya accomplissement kopetolama to mpe kopetola
tantôt losambo mosusu mpe bande kosala avandi na oyo tozokobenga lokola mabele mpona baka urgence soki mpe tosangisi 10 no ya nzambe na mbala moko ou bien 5 no ya nzambe ou bien 20 no ya nzambe eza deya tosangisi baforce ebele ça veut dire so tosangisi 10 kombo ya nzambe to 20 kombo ya nzambe na mbala moko ezali pe losambo ezali pe nguya yango moni esengeli toyeba nanu définition oyo bakoko ya bakongo balobaki nzambe mpungu elingi olobake bayebaki babi nzambe na nguya so babi nzambe mpungu tulendo ya mbanza velela nzambe na nguya ya mboka ya bisengo bakabolaki teke nzambi ndenge bandeko batunaki jour wana tokabola te parce que kelasi oyo biso toye nango tokoenseigner na lingala biso tosalaka te bakoko basalaka misala nyonso bakoko basalaka bamindele baye na colonisation bafaire éparpiller yango mpona biso to tatonaka na oyo nyonso tobanda olinga tosala e tomonaka baévolution te nde bakoko wana baye balati biso nzoto bafongoli biso misu mpona tozongisa siko makambo na biso na balogike na yango seke classe oyo toye nango toye kotangisa adjectif qualificatif ya balangi nyonso ya mboka na biso parce que bapesi biso yango na cahier de charge toye kotangisa bapronom personnel bapronom possessif ya lingala nyonso ezali eza na eloko moko te oyo ezangi parce que bakoko baelaboraki verbe être verbe aller parfait futur simple makambo nyonso ezali donc biso nde topesaki oyo ya biso mokongo yango lelo tozokotelengana kasi tolobi na makambo etali principe de la prière principe déterminé de la prière mutu mwindu akosambela différemment na ba-européenne akosambela pe différemment na ba-arabe akosambela différemment na tous les peuples du monde biso na principe déterminé de la prière bakoko babi tosambela nzambe 4 fois donc na mukolo mobimba na osambela prière ya tongo eza na 6 heures ya tongo ezwa 6 heures du temps so na lamuki na 8 heures na kosambela na 8 heures so na lamuki na 9 heures na kosambela na 9 heures eza matinal so pe na lamuki 10 heures na kosambela na 10 heures eza matinal so pe na lamuki 11 heures na kosambela pe 11 heures eza matinal parce que bando lamuki osali 5 heures du temps eza tongo eza na 6 heures midi eza na 6 heures du temps poko eza na 6 heures butu eza na 6 heures yango esali 24 heures au grand complet siko losambo ya tongo so tolobi ke ezali kotravailler na puissance ya or jaune. Or jaune tolobi eza nini? Or jaune ezali moi oyo ebimaka na 8 heures chaque 8 heures à tongo. Moi wana ebimaka na ebimaka couleur or jaune ebimaka couleur à jaune. Parce que couleur wana ezali puissance d'accès o nzambe apesela biso batu pona to graver ba makambo. Na kati ya banzete na kati ya ba mabende to introniser ba makambo kaka na couleur wana. To activer ba makambo to la musa ba biloko elali pongi ba énergie elali pongi pona to activer yango to la musa yango to zongela yango bokasi na yango to travailler na puissance o evandi na moi oyo ezali ya 8 heures na tongo. Pourquoi to lobi bongo? Parce que to mona ba koko na biso akala bazwaki ba nzete basali yango ekeko après ko sala ekeko ya nzete bazwi ekeko wana ba présenter yango na moi wana ya tongo ya 8 heures parce que nzamba pesaki permission eloko nyonso tu oyo ko présenter na moi wana soko lobi okotisa mémoire na yo kota na kati eloko wana mémoire no ekota na kati ekeko to na eloko wana evandi pona otikela ba génération oyo ekoya sima donc bakoko batalaki bamoni ke bo moto na biso ata tonuni lobi kuna to koma milimo mais to kotika ba mémoire na biso na kati ya ba nzete ezalaki n'importe quel nzete te toza na 7 nzete oyo nzambe apesa ba pouvoir wana ekangaka ba maloba na biso soko osali yango na composition na rayonnante ya moi wana ya jaune nde akobomba siko maloba na wana atikali lokola ordinateur donc ba maele ekosala ordinateur euti na kati ya bato oyo bakoko na biso oyo basalaki ba mémoire ya banzete mémoire na posé yango na kati ya nzete topesaki exemple lokola koko ngaliema inch aza muteke azaki na ekeko ya nzete bande koloba na 1887 akutanaki na mundele babengi Stalin et Stalin ayaki na dembwa azwaki ekeko wana bakenda nango eza na poto jusqu'à présent africain mo tena atuna makambo ekeko wana mais lelo bango baosala ordinateur biso tozosonga nsima c'est que photo ba source ya mayele uti wapi po lelo tokoma na betape ole tokamwaka nzambe apesaki pouvoir na ye na kati ya bamabende bakoko bazwaki baolamba mabende bakosala eloko moko ya mabende to art moko ya mabende
bakozwa yango baprésente yango na moi wana ya 8h bakotisi bapuissance kuna na kati ekomi osala misala nde tolobi mama nzinga oyo abundaka na baportugais na 1666 kuna na bakongo na village Matamba azalaki na mbeli wana bande kobenga mbeli ya luyalu epelisaka moto yango nde alongelaki bitumba na baportugais ça veut dire mbeli wana mpe bakotisa yango puissance wana batravaillaki yango na moi oyo tozoloba ya 8h ezosala misala ebele. Salomo mpe ntango azwaki bakontenu ya 23 livres sacrés oyo Moïse ayibaki ya table d'alliance kuna na Égypte ake na yango bamekaki kodecortique yango jusqu'à présent balivre mosusu bakoka kodecortique yango te parce que bazalaki na savoir wana te tikalaka bongo ezela ngana onde mutu tokofongola basekret ya bamabomba anyo eza na babuzindo oyo bakoko basala misala mais bango kuna bazwi babimisika 7 livres parmi les 23 livres oyo Moïse ayibaki abimisi 7 livres. 7 livres wana bapesi ba congolais to pe ba africain 5 livres yango batie na kati ya Bible Genèse, Lévitique, Nombre, Deutéronome na otozo ko benga lokwa Exode. Siko ba bombeli bino livre o David abomela Goliath. Malgré film hein balakisi wana eza David ite. Mais ba beteli bino masolo David siko tangu cahier de charge ko dévoiler akolakisa ba identifier ba to nyoso bazo loba to koyeba parce que bisu basala makambo wana te za bakoko na biso mais bango ba remplacer makambo. Oyoka ote bakangaki nani Daniel na libula bankosi bona Israël ilio azalaka te siko na époque wana bango bazoko beta ancien testament que Daniel batiaka na libula bankosi balion bakoka kolia ete eza mensonge parce que makambu ya balion oyo batiaki mutu na libula bankosi ezali disciple ya mvuluzi kimbangu na kombo ya André Machwa Simon oto benga lokola koko otoko o lelo babimisa ye na ngambu ya Ngola Simon Toko yenda zaki disciple mvuluzi kimbangu et makamu ise la kisama e 4 na parce que ba mindele bakanga ke ba tchaki na libulu ba lion po ba lion bakomi otala e mais lelo ba bombi makambo wana bazoko kosa biso makambo ya Daniel nzoka africain mo mona Daniel ti lelo pe ba lakisa biso libulu ba cha Daniel te mais ba trace ba koko na biso ezo mona ti lelo mais ya bango e mona na rate luto Abraham to mona te mais luto ba to mwindu na Egypte ba pharaon to moni na ba kisanola ba peine to moni ba mbetu ça veut dire ba koko basaki nyonso bango nde mutu ba traumatiser biso pona ko bebisa boyebi to pe makamu nyonso ba koko basalaki to ye ko zwa Salomo as travailler na moi oyo ya 8h mais il a travaillé sikoyo na ndenge ya mysticologie parce qu'il respectait ba principe na ba caractère te ya salaki siko azui on l'a respecté ba principe ba koko basele misala ya respecté ngote azui mbeli ya libende a dessiner bétoile. C'est que tant a dessiné mbeli wana bétoile et lingo bage milimo nyonso eba na bétoile wana e bandoko ya ko assister po atie sini na bango na libende o yazo saela. A présenter ngo siko na mo ya 8h. A pakole ngo makila pigeon, nde to bage makila pigeon eza na puissance ezo ko pesa batu permission po na bakutana na esprit des morts. A pakole mbeli ya makila pigeon wana to ba Salomo a présenter ngo na mo wana ya 8h mbala moko alobi mutu akolinga envahi nga to pa abebisa kibokonzi na nga mbeli na nga il faut se déplacer eke na koboma bato wana nyonso mpona ba atteindre ngai te ale asaleli yango mabele nde kopo moko tasse ya argile et eza na bacondition nango okotiela yango eza na couleur oyo okozipa elamba likolo mpona respect ya baesprit wana obanda oya kotambwisa eloko wana et nzungu na ye wana to mpe kopo na ye wana ekomaki soki bozotonga ye mbeli ekobima ye ekati bino kingo ezwika makila baguti etangi na kati ya kopo wana après ezongi place ezalaki wana misala Salomo mais lelo bazotangela biso eke aza mosali na Nzambe nzoka tolobi abandaki koboma bato asalelaki science maléfique par rapport ya connaissance oyo bazwaki mpa bakoko na biso par rapport ya connaissance oyo bazwaki mpa bakoko na biso bango babalolaki yango basaleli yango na ndenge mosusu yango eboti malfaisance toyeko kozwa losambo ya midi ya koko nzala mpande ezoko travailler na moi ya or jaune te mais moi ya argent blanc donc moi ebimaka na 12h jusqu'à 15h 16h parce que na pokwa lisusu moi wana ekomaka lisusu couleur ya or jaune est-ce que photo luka toyeba parcours au moins ezosala banda ebimeli na ye na este ti akoma na katikati ya mitu na biso ti aleka na ouest photo landelaka seke toza ba prière o ezali ke
ebandela losambo na biso tobandaka na direction ya est ebimela ya moi. Mais soki moi eleki biso akomi ti na katikati losambo ya koko oyo tozokobenga ebandela ya mokili tozozwa direction na ye mbala moko esika moi atemi likolo na biso ata tobandi na est me tosukela na direction ya kotala moi na katikati. E losambo ya pokwa tozolanda sikoyo moi koto ake na ouest. Après toyei kozwa sikoyo losambo ya butu wana tozokokontakte sikoyo molimo na nguya ya mama koko kiteleki nabo mwasi ya yambo wasali basi nyonso parce que mutu apesaka kombo sanza aza mwana mwasi eza mobali te. Donc mwana mwasi mutu apesaka sanza e il faut toluka toyeba makambu nini oyo ebombami na kati ya bokoko na biso. Donc so tobeleli bakoko na losambo ya midi tokozwa sikoyo activation de force koko ebande ya mokili azotravaille mpona kopesa biso bokasi koalimenter oyo tobenga lokola colonne vertébrale na biso. Losambo ya pokwa tobaki ezali kopesa biso basekele ya bamabombani parce que moi yauti na este aketi weste toya omone su lobi na este asiko tokodefini baparcours wana azotambola makambo nini azokorekolte po ti azotambola azorekolte mpe bamakambo. Toyei kozwa losambo ya butu nde tolobi ezali kopesa biso boyebi ya maemaleka. Pourquoi tolobi bongo? Tolobaki deja ke losambo ya butu ezali invocation. Invocation eza sikoyo mutu azokokontakte bamilimo e milimo ni sikoyo okontakte il faut za na définition milimo wana milimo ya petwa parce que toza na deux catégories d'esprit ya mabe na ya malamu. Abiso sikoyo tozolobela ke so toza na définition d'esprit te ata tobeli d'esprit toza ba contact to pe toko se familiariser na milimo na soloka. Mais so toza na ba définition d'esprit tokoyeba esprit na esprit oyo tozokobenga ntango na obenga molimo ya nguya mvulusi mbangu naza na définition na ye ke azali molimo ya petwa. Ntango na obenga molimo ya mama Kimpavita nazokoidentifie ke azali molimo ya petwa. Seke na obenga mama Kimpavita po aya koasistenga par rapport ya responsabilité oyo ya simbi. Parce que depuis le 2 juillet 1706 ntango batumbaki ye moto na royaume Congo asaki 7 jours na moto wana le 9 juillet mbaa moko amataka kende koseje na kati ya sanza akomi esprit ya fécondation. Siko so toza mposa tokontakte tobanda kobelela ye aservi biso makambo ya fécondation oyo mwasi abotaka te tokovandisa ye wana tosaleli ye losambo ya mama Kimpavita ata matrice na ye ezika mama Kimpavita akotya ye mwana na kati ya libu mwana wana akobotama me akozala différent na bana oyo bato bazokende kolokota pa ya banganga parce que tolobaki bano bato balokota bazwaka pa ya banganga bazali bana normalité nganga za nguya kosala bana te. Mais bana wana nyonso tozomona ke mutu akendaki yo matrice na ezika me batie ezemi epa ya nganga bana wana bazali barescapé de mort. Barescapé de mort elingi koloba nini? Elingi koloba ke bana nyonso oyo tolongolaka na bazemi ozwaki zemi olongoli zemi mwana botamaki bobomi ye asali vi na ye te mwana wana bamilimo wana nyonso loko ekoti na kati ya kotelengana parce que ekozonga supa nzambe te po botie bosoto nzambe azwaka bosoto te mbala moko ntango ezokotelengana bato ya misala mabe bakozwa milimo wana bake kobomba yango sikoyo na bamondi na bango babandi kobokola yango kuna kokolisa yango kuna kolakisa yango makambo ya mabe ntango yo ozala na poso nga na obota te baza na facilité ya kozwa kotya yo parce que ezali déjà fraude baovivre na fraude baovivre na réalité ya nzambe te ntango baotya o mwana wana obokoli zemi mwana ntango akobota akozala mwana baproblème akoyela o baproblème koboma atosaka batu te donc azali mwana ya mvutema azali mwana moko oyo aye na badestruction. Mais bana oyo biso tokolobake milimo ya bakoko apetwa epesaka to mpe bando kopesa biso ezali bana oyo bakoya pour l'évolution mpona kobongisa mokili bakozala batu ya solo batu ya petwa parce que mokili oyo tozokomona eza batu mosusu bazali cloné basalami to mpe bakelami lokola nga na yo te. Pourquoi tolobi bongo? Nzambe na nguya na ye akelaka batu mpe atiaki balogique oyo mutu akoki kobotamela. Mais bamindele ntango badevelope baétude na bango bakoti na makambo etali chronologie clonage na kati ya chronologie docteur Antitorine aza un italien adevelopaki mayele na ye asalaki production ya 52 bébé. Ça veut dire bacalcule période ya mwana mwasi na date ya fécondation bazwi tonga bake retirer oyo benga lokwa sperme mobali baye bachubi na nzoto ya mwasi wana eke ese fécondé mais mwana wana akozala mayele nde moko na oyo asalami naturel ya nzambe te. E bana wana lelo tozokomona barwandais tozokomona bana wana lelo mosusu baza na kati ya basoldat oni baza toujours na oyo tozobenga lokola makambo etali
activité ya destruction parce que baza ba mémoire incomplet yango tolobaki déjà que avant ba Rwandais o baza na Rwanda baya kozwa occupation territoriale ya mabele na biso bauti nde bipai mususu nde bayaki na mabele na biso parce que tolobi ke bazali banilotiki wana la plupart bazali batu ya clonage mais mabele wana tozomona ya Rwanda tozali na koko o bazoko benga lokola koko Gondokoro. Donc koko Gondokoro c'est un Congolais yende mutu aboti bana wana nyonso tozoko benga lokola ba Hutu. Mais ba tuti nde siko bazali banilotique o bautaki na o tozoko benga Yemen. Ça veut dire musu bauti na production ya docteur Antitourine un italien. Yango biso toyeko sambisa makambo wana ko tia discipline pour na batu ba respecter nature. Pour éviter la déformation dans la nature, pour éviter de déformer la nature en Zambie, parce que sur le plan alimentaire, il faut te contrôler, il faut te laisser un peu de malamu, pourtant te relier et battre un peu de bon inabiso. Parce que les autres, ils vont côté na maele, il y a que laisser bangombe ba produits chimiques parce que bazana baisse ya matiti et que laisser bango ba produits ba carton ba biloko belé tant biso tozulia biloko wana ezoko ko boucher ba trompe na biso ndezoko pesa biso ba maladie ndenge na ndenge. Donc le sambo butu ezali contact ya batu ya biso na milimo siko photo na définition ya milimo wana tolobi bazali milimo ya petwa oyo bazingi ngwende ya kibokonzi na Nzambe. Donc so Bible kuna ezoloba ke na trône na Nzambe makambo ya baloba na Apocalypse oyo baolakisa Yohane to pe Jean. Parce que Jean Yewana, africain, le roi bazangi développement langue na bango, baye koto ba traduire Jean na kombo Yohan. Selon bango ba kanisi ba kotisi yango na lingala, nzokande Jean na lingala zakate. Ça veut dire ba kombo mususo ba frauder po bazangi effort ya kobimisa o ya bango, yango ba komi koluka ko bamba po et accompagner bango, mais tolobi to go vivre na otozo benga lokola démagogie. Mais ce qui est total dans Mukanda, l'Apocalypse, c'est Yohani ke trône en Nzambe et zingami na 4 êtres vivants et 24 vieillards. Asiko mutu mwinda zo comprendre nete pourquoi balobi makamwa ce que so totuni bango ba pesa biso ba combo ya 24 vieillards wana na 4 êtres vivants. O ba komi kuna na kati. Ba ko tatone. Baza na définition makamwa na te nzoka mundele atie makambo wana na code. Donc makambo wana tie na code eza lokwa indication bazo ko indiquer mboka ya Nzambe Congo. Ezali na 4 districts, eza na 24 vieillards. Cela veut dire 24 communes. Kokolemba azali azamutu azaki na makambo. Akutana na Mvuluzi Kimbangu na 1921 tamba bwaka na tono na Lutendele Kimbanga tambola likola mai akutana na koko otobenga Lemba. Na koko otobenga Selembau. Esika oyo basali parlement na biso lelo Kimbanga kutana na bango bando sola na bango ba yokanga Kimbangu koko Lemba azwa destination ne koko Selemba ope azwa destination na kenda kota na banzeta baoba koko Matete azali koko oyo bilembo na eza wana na banzeta baoba oyo ezwami esika batongi commune militaire ya Matete oyo tozoko benga lokola koko oyo tozoko benga lokola koko Bandalungwa oyo bazoko benga Bandal. Bakunda na coin ya Avenue Mavungu kuna na Bandal. Toza na koko o ba obenga Kalina. Wana ezali kombo na biso o tozoko benga lokola bango babengi Gombe. Kombo na ezali koko Kalina. Donc yepe kuna na maya Kalina kuna na Gombe abande ko bimisa ba matière première ba or ba mabanga ya talo na mai wana o ezali na rai soki oyepo o traversation koma na o tozobenga na commune na Kin. Ça veut dire que na bakoko otolo ba 24 vieillards wana photo yé ko la ba 4 districts wana pe photo yé ko la ba ngomwamba otobenga na Nchangu donc Funa donc makamwana nyonso il faut ezana régie na biso mais bango ba tie ba code secret ya ko indiquer bana na bango pona bana mindele so batangi kuna bazoye ko la bamboka na biso po soka tangi ayende kuna comme investisseur. Zoka aye ko investir te mais aye na ba kaye to pe ba livre secret o ba koko na bango to ba para na bango ba décortiquer ba mabele na biso neti par exemple koto ya badarakuna koto ngoma mangenge ba belge
bakenda kuna bande ko exploiter ba pierre précieuse et bazwa basala ba auto benga lokola ba béton na bakoma na ba wallon bakoma na ba flamand et bacha basine oyo ezokolakisa ba matière oyo bango bakuta ye kuna siko bana bango ta bakita kuna so ayekuta na place oyo bacha déjà elembo wana ya béton bakoma déjà donc basignale bana na bango akoexploite babiloko eza kuna akoya kosi gouvernement bona sepe na osomba place au gouvernement tali mbongo papier ba opesa ye nzoka ye na politique ya syncrétisme po ayebi ke abando ko exploiter muto a contrôler akozala te tala tino tozoloba ke toyeba bakoko na biso pona to bima na libaku o pona babanda ko assister biso pona bapesa biso nyonso o balobaki na kombo na biso matondo mingi soki mitune kozala boko tuna après to clôturer na makambo etali o tozoko benga lokola les 4 sortes de prières ordinaires. Wana tokosuka mukolo lelo tokosuka wana matondo mingi. Ingeta tukanisi bandeko toza kolanda matondo ya koko kifulu azafungola biso penza na mozindo bandeko pe tozali wana tosi tokomaki tokoma totuna mituna na biso po ete tozali kokoba na masolo na biso to na mateya na biso ndenge tozali kozwa epai ya koko kipulu koko tozwi motuna moko awa ndeko atuni par rapport ya émission ya mokolo ya mibale tosalaki ndenge bosengaki bolobaki ete botalisaki biso bakoko na biso tosambelaka makolo ngulu pe totalaka na este sikoyo ndeko wana alobi boye alobi biso sikoyo toza na mokili oyo ya poto po bino botalisi biso ke makolo ngulu toza na contact na bakoko na biso na milimo na biso sikoyo awa na bamboka bapaya oyo tozali boni tosambela makolo ngulu po toza na mabele na bango soki totie makolo ngulu seke biso pe toza na contact na milimo ya bango awa na mboka oyo tozali ou bien ezali boni matondo mingi elingi koloba ke ntango tozoloba ebandela mokili ezalaki biso elingi koloba ke bakoko na biso wana batambolaki mokili mobimba 510 millions de kilomètres carrés seke baeuropéenne ava bakei koma na Europe kuna ezalaki kaka te na ebandela mokili nde batongi Europe te biso nyonso tobandaki na Afrique tolobaki na forêt équatoriale seke bakoko na biso bato mwindo bazalaki bato ebandela mokili bango nde nguya na bango envahissaki tout étendue de la terre po bafuyaki mokili po baloba définition ke oyo ezali mokili mobimba seke bafuyaki ti na baeurope ti partout na baétats-unis partout donc 510 millions de kilomètres carrés seke ntango biso tozokolongola mapapa na biso mpona kocontacte milimo ya bakoko na biso to kocontacte nzambe bakoko na biso mabele ezokotutana oyo tozokobenga na se ya makolo na biso to mpe na se ya matambe na biso ezali kolandela sikoyo makambo etali bafréquence seke ntango yo ozolandela principe na yo na mabele nyonso oyo kozala soki orespecte principe na yo ekokanalize yo mbala moko na direction na yo mare parce que oza na kati ya principe mais so oza na kati ya principe te wana nde sikoyo yo okosala contact oyo ekozala dérouté to mpe détourné okekutana na milimo mosusu donc à partir ya principe na caractère oyo ozosalela makambo wana yango wana nde base de l'indication oyo ebanda komema yo okutana na bakoko na yo to mpe okutana na nzakomba en plus tolobaki kosambela makolo ngulu bakoko bande kosambela parce que bayebaki mpe ke moi azalaka na likolo aza na distance ya 250 millions de kilomètres carrés mais ndenge azofranchir biso a na mabele azokotikela biso baénergie na ye babengi ya 50 tiers yango nde ekobeta biso na se ya makolo lobi na ntongo mpona kopesa biso bokasi lisusu totelema to mpe ekoactive colonne vertébrale na biso mpona moto atelema ngwi yango bande kolanda mpe absorbation wana mpo bazalaka na pongi te mpona bazalaka toujours actif devant tous les obstacles du monde oyo bando kutana nango na bomoto na bango ça veut dire kosambela makolo ngulu ezali accompagné na principe na caractère na yo mais na mokili ya lelo tolobaki déjà ke lokola toza na baplace mosusu oyo ekomi na babosoto atolati lipapa na yo so obeli nzambe kana respect ya principe na caractère akoyoka yo
parce que a contacté biso na ba niveau nyonso mais bakoko batia ba principe wana ya makolo ngulu pona kokota na bozindo ya ko élever contact tala tina oyo tolobelaki makambo wana matondo mingi donc pona to contacter l'esprit européen il faut tout ça la principe na bango so sambelo pelisi ba bougie otie makolo ngulu wana ozokutana na ba esprit ya bakoko na bango mais biso ba esprit na ya bakoko na biso babenga bango na canal ba bougie te babenga bango principe na bango ezali tolala carême te parce que mutu azola carême azali moumbu ya ba européenne eza punition bapesa bango balalisa nzoto nzala yango lelo tozokoba toujours na kimobola parce que biso mo tondima ke royaume des cieux eza pona babola mais biso sikoyo toye tolobi ke na royaume des cieux kuna mutu moko okevanda kuna aza te batiaki biso tovanda na mabele mpona todecortike banature nyonso ya nzambe planète mare esika biso nyonso toutaka mpe toyaka na kati ya mokili malgré ba attribution to pe ba définition ya ba genre d'esprit oyo tozali par rapport ya 4 éléments bato nyonso touta na planète bleue. Planète bleue wana eza planète ancestrale bantu to pe planète de l'homme noir esika pe milimo na biso nyonso tu ezongaka après liwa yango bazokobenga yango Pemba Kalunga. So planète bleue wana mpona kokenda yango mpe eza na principe na caractère nango. Planète bleue ezali likolo kuna soko leki ligne littorale ndelo ekabolaka biso na mapata okoti oaprofondi kuna likolo okekutana na ligne torride. Ligne torride sikoyo eza ndelo ezokokabola monde na biso bavivant na monde des esprits. Donc un bon jour tokolobela mpe makambo ya baplanète tokoyeba planète ya bato mwindu totravaille na tous les planètes mais planète centrale esika bato nyonso bautaka tobengi yango planète bleue azokotravaille sikoyo na collaboration na baastre aza na baesprit nde mosusu atia bango na moi mpona baalimentaka biso cerveau mpona bapesa biso élargement ya vision aza na baesprit nde mosusu atia na baétoile mpona baservir biso bonté nde tolobaki ke biso bato mwindu toza na molimo ya nguya oyo avivwaka na premier siècle première année comme deuxième génération babengi mama koko nzinga oyo apesaka mboka na biso kombo Congo na le 17 décembre ya premier siècle première année ebandela mokili pour le moment amata kenda ovanda na étoile ebima pembe na sanza étoile wana yango bamisilima badesina na mosquée babengi yango étoile du matin bango babengi yango étoile de David to pe étoile soki ya Salomon mais biso siko tokomi tobenga yango siko étoile ya mama koko nzinga étoile wana yango azotravaille misala ya koalimenter biso bonté journée na ya travaillaka chaque vendredi et chaque vendredi wana ezali bafeti moko familiale babengi yango retrouvaille en famille toanda kobima te tovandi na bandako yango tobike tokela misala na biso tosala misala bilanga parce que banke ya nzambe eza bilanga na kati ya bilanga nde epesa biso mbongo tokosala siko baposa nyonso ya koeleve bagrande dimension ya makambo bakoko na biso place basukelaki so tosali bilanga biso dala tokosala bilanga tosombi baterrain e campagne de jeu ezali awa na miniti oyo totie campagne na Kinshasa mpona kosomba bajeune plante oyo bato baobwaka na bapoubele tozoka kolona yango kuna na basecteur oyo biso tosombi comme basecteur économique mpo ani mpona na bambongo wana tokozwa lokola totiaka mabonza te parce que nzambe na biso aza riche aza mobola te kasi nzambe ya bakretien aza mobola bambongo wana tokozwa yango epermettre biso totonga baekole mpona toencadre bana na biso tokosala oyo tozobenga bafoyer ya bavie bafoyer ya bavieille mpona koencadre bamikolo oyo bakoli deja bakolone egumbami kobakisela bango baséjour ya continuité ya vie parce que na bakoko na biso balobaka mutu so akomi mokolo kolone vertébrale egumbami azokoka so kotambola te bakoki kolesaka ye babiloko oyo ekobakisela ye souffle de la vie biloko yango eza nini tobaki toanda kolesa ye bambisi oyo ezanga mikuwa eza na viande blanche 87% protéine et tobanda kolesa bango babitabe par rapport ya énergie ya or jaune ya bitabe oyo tozobenga lokola sopajum ezokobakisela batu ata akomi na dernier souffle ekoki kobakisela ye quelque temps avant atika biso donc voilà toza na makambo ebele donc tolobi kaka ke nzambe ya bakoko aza baprincipe na ye bakabelaki mbongo te basengaka ye mpe mbongo te basengaka ye nde bozwi ya bamakoki oyo apesaki biso apesaki biso banzete apesaki biso loo nyonso na kati ya nde batransformation nde esaleli biso bavie mosusu oyo tozomona ezokoakompagne bomoto mais tout wana ifo eza contrôle
parce que biloko nyonso tokosala po accompagner bomoto na biso ekoki kozala na ba accident te oyo tokosala so ebimisi accident seke osali en correct te orespecte principe na karata ya nzambe te seke osali avion ezozika kuna ya likolo seke baavion mosusu ekosalema oyo nyonso ezotya badésordre na likolo ezokotya bapollution bamilinga likolo ezokobebisa atmosphère ekozala suspendi donc nde tozokenda awa mibeko ya mokili ekochange baavion nyonso tokosalela ekozala suspendi parce que baavion mosusu asika ekosalama na modele ya nzambe sanke eproduit milinga likolo mpona kopesa pollution parce que bapollution wana ezokopesa kuna likolo ntango moya ezokozongisa biso retour a na croisement ya bapollution artificielle wana ezokoétouffe croissance ya vie ya bato ezokodimine volume des affaires ya grandeur ya savoir ya bato ali bato bakokoma bazoba bakokoma faible lokwa basoso ya pondese ndenge bazalaka banzoto elemba parce que tozovivre trop na artificiel tozose protéger te na banature oyo ekogarantir parcours ya continuité ya vie na biso matondo mingi ingeta toza kolia mpenza biloko ya kitoko ya bio na bio topesi koko na biso lema auti kokota awa topesi bino bayenge bambote esika bozali topesi koko na biso kambale bolimbisi tokomaki nkombo na bino mabe ntango tozongiseli bino bambote baza kolanda biso na direct ya butembo na este kuna tokanisi mpenza boza kolanda na bokebi biso banso na ndenge tozali kokabola masolo oyo matondo soki mituna ezali boyo ezite te liboso tozongisela koko maloba toza kozwa mituna oyo ekotaki wana ntango tokozongisela koko kipulu maloba kokoba po ete tokende na kosilisa mpona lelo motuna mosusu ezali koko kipulu tozwi par rapport ya losambo ndenge otalisi biso awa koko na biso nzinga ke ye nde azalaki mpe koko oyo ya molende ntango azongaki na mokili ya molimo nde ye wana etoile oyo ntango tobelelaka etoile oyo eza penepene ya sanza otalisi biso ete losambo na ye esengeli esalamaka mokolo ya vendredi nayebi te soki tolandi malamu esika wana bien tolandi mpenza malamu te motuna oyo ezali koya par rapport ya esika wana mpe na mama Kimpavita aza na losambo koko nzinga aza na losambo ou bien eza ndenge nini mpo bakoko mibale wana nde oza kotangela biso par rapport ya masolo ndenge tozali kokabola matondo mingi ezali esengo mingi ndenge tokutani lelo na baninga nyonso pamba te tolobaki ete nzambe bakoko apesi bwanya na mayele ebele mpona tokundolisa mabomba ami oyo ekobimisa bomoto mpe bomoi na biso kati na bowumbu oyo eumeli ntango molai elingi koloba ke ntango tolobela milimo na milimo to esprit na esprit aza na misala oyo biso tokobénéficie na kati na ye ça veut dire mama koko nzinga wana na misala oyo asalaki lelo oyo avandi kuna na kati étoile wana ebimaka pembe na sanza bomona yango na 4 heures to mpe na butu alandaka toujours influence ya sanza losambo na ye tobengi yango losambo ya bonté tosalela yango chaque vendredi donc chaque vendredi wana eza journée na ye mpenza oyo akangaka mobimba ya journée wana donc asalaka nde makambo mpenza na journée wana mais bonté ezalaka chaque jour bato bazalaka na bonté chaque vendredi te donc vendredi eza pratique oyo osala mpona oyo alimentaka bonté na yo ezongaka nsima te opelaka ozalaka mpe bato bazotala oyo babi wi ye mpe aza parmi bato parce que motu mwindu bazipa ye bomoto na ye eza na espace te nde tobengi losambo ya bonté nakosala yango chaque jour lundi ti dimanche mais à travers kombo na ye wana parce que ye azotravaille na odeur ya bafleur rose soko bafleur rose oyo aotravaille na yango eza fleur rose ya 5 couleurs parce que aotravaille na 5e jour donc aotravaille na chiffre 5 dans ce tolingi tobelela mpe ye tokotravaille mpe na combinaison na fleur rose oyo eza na 5 couleurs mpona tobénéficie puissance na ye wana e répondre biso na bamakambo e mama Kimpavita sikoyo azali na prière na ye par rapport ndenge batumbaki ye moto losambo ya mama Kimpavita tobenga yango losambo ya revenu de bénédiction parce que abatelaki likabo oyo nzambe mpungutelo nde apesaki ye ya koyamba mwana na nkombo ya
Vulus Kimbangu na tangu wana babengaki otozoko benga lokola otozoko benga lokola Kembo ya Nzenza ekimpavita ana batelaki likabo wana ndimaki pasa ndimaki kufa o bayelaki ya Mbalakata na kibolenge nyosu 22 ans azalaki vierge kasi bakoselaki makambu lelo bafalsifie histoire ne batiango tina ba internet bazokosaka mama Kimpavita balaka mais biso lobika mama Kimpavita balaka te parce que tangu monsieur Laurent Delic monsieur Laurent ba européen na monsieur Bernardo otozoko benga lokola ba portugais bakanga mama Kimpavita pona komema na cour ya ba missionnaire catholique baluka ba botola ye mwana wana oya lokotaki na zamba kasi bamonaki nzoto ya mwana na ya mama ekomai kosangana ata bokati na mbele ezokatana te ata bosali ndeni boye na ba machete minene bokati ezokata te donc nzoto ya Kimpavita na Kimbangu ekomi kole sere kangami baluki ndenge nyonso bazwa mwana parce que souci na bango ezali bazwa mwana wana bakei na ye na poto kasi Kimpavita baye mwana bokozwa ye te parce que azali mwana oyo nzambe bakoko atindi mpo na lobiko ya mokili mobimba yene mutu akoya na justice ya liloba ya nzambe na tout étendue de la terre nde epesa ye bango kanda lokola baluka ye bazwa mwana nzoto ya mwana na mama esangani bazokokobotola mama mwana te nde babwakaki ye na kati ya moto me ntango ye akufaki sikoyo aziki na kati ya moto wana atiki bilaka na ye abi kongo batela bana mwana oyo akozonga lisusu na nsima mikolo kombone kozala Vulus Kimbangu akolakisa bilembo ya bokasi to pe ya banguya oyo nzambe mpungu tulendo mbanza velela chai kati na bakoko nde tomoni mwana yaki ozonga lisusu na mbala mibale kuna na bakongo to pe na Congo central yango tomoni ke solo mama Kimpavita azali revenu de bénédiction na biso donc makambo oyo tobungisaki po tozwa yango tokointervenir ye mutu akointervenir biso tokobela losambo na ye po azongisela biso revenu de bénédiction toza na mokolo ya mardi eza baesprit ya justice na baesprit ya justice mama Nzinga pe oyo aza na mbeli oyo abundaki na 1666 kuna na bakongo na baportugais ye pe aza esprit ya justice aza na losambo na ye parce que tobaki ye nde mutu atikeli biso makambo ya politique oyo tozokomona lelo badrapeau bamakambo tu tokolobela makambo na ye donc yaza makambo na ye donc toza na 966 bana basi seke toza na 966 prière ya baesprit wana nyonso tu parce que baza na makambo oyo bakopesa nga na yo soki toyebi bango mais na mardi tozotravaille mpe na esprit ya koko kuku pemba oyo azalaki lokola esprit ya justice oyo abimisaki badred babengaki ye Mani Congo ye mutu asali makambo etali style ya rasta abimelaka babelge na 1600 na salle de réunion kuna na Belgique tolo puelele en plein hiver alati jupon rafia ayebisi bango alobi naye kopekisa bino esengeli botosa bokoko ya bato mwindu mpona totambola na bomoko biso nyonso kasi bango balobaki oyo mutu nini oyo azoya na malili biso olati bilamba malili ye aza tolo puelele esengeli tokata ye mutu mpo tozwa mutu wana totia yango na mise mpo tobangisa mpe bandeko na ye mosusu oyo bakotia monoko na biso ya ayebisa ye bango abi mutu ya bakoko ekokundama esika mosusu te kasi ekozonga esika eutaki bakati ye mutu apartir ya Belgique mutu wana elimwe na Belgique ekokundama yango moko samba enterre yango na bandundu kuna na Kikwiti na mboka oyo bazokobenga lokola Bula Mbemba esika wana nde yango moni bapapa Kinzenga bande koloba livre d'or eti lelo papa Kinzenga akufi alakisi biso livre d'or wana te omoni ke bato bazoloba bamakambo mais ifo tozala na bapreuve fo baloba bosolo baza bapapa bayeba ye makambo mais babangaki colonisation yango bachangeaki balangage mpona koluka baintere na bango moko mais balongwaki na liti ya kosauve mboka yango tolobi ake livre d'or wana papa Kinzenga alobaki eza nde mabele wana kuna ya kuku pemba oyo bamasere balimwa kuna bayaka na epoka Mobutu bakendaki kozwa mabele wana balimwa bamasere catholique seke mabele wana mpona okezwa yango ifo ke simba yango na voie moko ya makanisi moko ya malamu mais soki ozwa yango mpo osala nango bisalasala okozala détruit kuna mpe eza lieu saint donc oyo kuku pemba atravaillaka esprit na ye ezotravaille chaque mardi
prière na ye to bengi yango prière à justice ya espoir à justice donc koko na koko aza ba prière ne même voulu skimbango to lobi ke pas ba prière na ye le 3 octobre 1921 na Mbanzangu boloko epanzanaki to benga yango prière de 4 le 13 septembre 1921 to bakangaki devant le juge Rossina capitaine Tiz conseil de guerre to benga yango pe prière de 4 tozali na otozo benga lokola le 12 octobre 1951 o bakosaki Kimbongo akufaki to benga yango prière à Bosolo parce que Kimbongo akufaki na été yango to benga yango prière à Bosolo le 2 avril 1960 to sala prière ya kotelemela boso lokuta parce que bamindele ba créer fête ya poisson d'avril. Donc, c'est la fête à l'Okuta. C'est veut dire que tu privilégier la fête à l'Okuta, fête à vérité, balingo fête. C'est que bato fête à l'Okuta, bazali bazabolo, bato privilégier ma bé ezalaka toujours na kata mokili. Aya on se biso to kolongola bango to na fête à vérité to fête ango chaque le 2 avril 1960 au papa Diangenda gende kozwa ekeko na Lubumbashi, ayela ki biso na Kinshasa, nzoto wana efongwamaki te, cercueil efongwamaki te, yango to na dossier cercueil biso bakolo cercueil tozwa yango to bimisa na stade de Martyrs to fongola to longola masonjo elata peuple congolais ke Kimbangu nda za na kati cercueil lusu moko etalaka te wana ezali ekeko. C'est pas le corps de Kimbangu qui se trouve là dedans. Matondo mingi. Donc tozana ba prière rebelle par exemple le 18 mars oyo Mbulus Kimbangu azwaki nguya na Matadi Mayo tanga utaki na Lingwala na avenue Dodoma. Esika bandeko kovanda pe abandeko kosala na musala ya wileri ya mafuta mbila. Tanga longwaki na Kinshasa na le 18 mars 1921 koma na Matadi Mayo azwaki nguya amataki 9 mètres dans l'espace azaki na nzombo na maboko nzombo ekitaki etikala na mabele etanga kitinda azwaki nzela kuna tokosala losambo ya elikia losambo ya espoir parce que manifestation en journée wana ndenge alataki nguya wana mpona kobikisa nga na yo eza lokola azongiseli biso espoir ya nyonso oyo toperdaki matondo mingi ingeta matondo wana tokozongisela koko Kipulu maloba bokoba na bino na deuxième sujet na biso oyo tokoba masolo na biso matondo mingi ezali esengo mingi siko tozolobela makambo etali les 4 sortes ya prière ordinaire tolobelaki yango déjà asuko tozokota na bozindo nango tobengi prière incatatoire koko Kipulu bolimbi soki okoki kopesa po bandeko nde bazokota bazobima kopesa biso oyo sujet liboso tolobelaki bongo bopesi oyo ya mibale po bandeko bazokota quand même bazala na bien ya masolo na biso sujet liboso touti kolobela principe déterminé de la prière donc mardi tolobelaki détermination de la prière pour l'homme noir donc tozaka na kati ya livre ya prière eza ebele tobayi biso toye na balivre eloko na livre na yango tozana ba lié saint Mbulus Kimbangu eza na ba livre na yango mais eza livre ya ba prière ezolobela makambo nyonso ya ba prière na ba principe na ba caractère nde sikoyo tolobelaki détermination de la prière pour l'homme sur la terre toye kolobela principe général de la prière wana tolobelaki mardi lelo nde tobandi sikoyo na oyo tozokobenga lokola principe déterminé de la prière tolingi tosisa sikoyo na les 4 sortes de la prière des prières ordinaires balosambo mutu mwinda akoki kosambela tobayi balosambo nyonso totie 4 sortes eza nango kaka moko parce que eza kaka lisolo ya mutu na nzambe ya bakoko na ye mais ekomi minei par rapport à badifférence d'utilisation mais nyonso eza nango kaka baincatatoire parce que tozali na prière incatatoire wana tobaki eza lisolo ya mutu na nzambe mais atobi siko prière incatatoire ezali kopesa biso nzela ya okutana na nzambe ya bakoko na biso na nzoto pe na molimo pe na bilembo ya likolo na nse ezali prière moko ya bondeko na biso na nzambe elongo na bakoko na biso ya petwa ezali kotombola lokumu na nzambe ya bakoko na biso likolo na nyonso mpo na biso tozwa maye nyonso tozali na yango posa epekisami kobenga nzambe tata pamba te nzambe ya bakoko na biso tokobenga ye na titre ya personnage physique te kasi ye azali nzambe
ya bakoko pamba te abandaki na bakoko. Ça veut dire to benga nzambe tata ezali erreur parce que biso nde tozo benga batata na ba mama. Nzambe aza tata te po abandaka na bato kala. Donc kombo na ye to benga tout simplement nzambe ya bakoko. Pona to kutana parce que so to komo benga nzambe tata eza makambu ya catholique nde ba yaka na yango. Pona ko séparer biso na nzambe po ba coller makambu wana ebima 3 personnes en Dieu, ton ndima Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Nzambe ba benga ke nzambe ya bakoko obi obengi na kombo na ye o bakoko batikaka yango na nde nguya. Te kozwa prière d'invocation. Oto le beza contact ya biso na milimo. Ezali ko tia biso na contact, tope connexion. Ya okuta na milimo nyonso ya petwa. O bazingi ngwende kibokonza nzamba bakoko bwa biso na tina ete bapesa biso makoki ya mambi nyonso tozali na yango posa. Ezali kolongola kolongola linongi na biso kat na molili. Pe ezali kongalisa linongi na biso to pe vision na biso emona musika. Lolenge ya kotumbela o tozoko benga lolenge ya kokundola mambi matali kobatela bomoto bwa biso na kati ya mokili pamba te pona nzambe ayebana ke azali nzambe kati na biso yango nde apesaki biso bomoto pona tososola manso ya mokili mobimba. Ça veut dire nzambe akela biso po lokumu akombo na yebana po ye mo pa yebana po akelaka na nyama banaka na banyama tanga sala mokili mutu azalaka te mais ayiki omona ke lokumu oyo azoluka epesameli mutu elingo bakenzamba koboma mokili te po so abomi mokili valeur na ye pe sili asala mokili nde po eyamba ba génération nyonso donc nzambe aboma mokili to Sodome na Gomorrhe eza masolo lokuta fo botuna ba mindele bitu bato oyo baza na poto boluka famille ya Sodome na Gomorrhe to pe ezalaki na coin nini ya mabele donc eza ba masolo moko ya lokuta pona ko retarder mémoire ya peuple noir akoma na ko banga ke un jour mokili ekokufa alelo bato bakomo ote omoni mokili elati masumu Sodome na Gomorrhe do bato bakomi ko imaginer na ba film ya démagogie o ba européenne basali balakisi na ba dragon donc dragon n'existe pas. Ozomona siko ole balakisa bato a véritable bikela mwanzambe ba bakomo créer ba masolo moko ya lokuta. Onzambe na bango batindi ya tumbe aebisa Abraham tumbele mbeka Abraham alingo tumbele mbeka nzambe ya bango abite na moni vraiment lingaka ngame tala na simo komona meme azawa na zwi meme atumbe nzambe mbeka sikoyo ba chrétien na ba musulman baza ya na leki bana tata mo ba mama différent ba chrétien kuna balobi ote mwana wana o nzambe na bango atindaki pona Abraham atumbele mbeka ezaki Isaac ba musulman kuna baye babite ezaki Isaac te ezaki Ismaël siko to kondimela banani bo yo mutu mwindo siko koti na kata confusion est-ce ko buka mbuma malamu obuka botutu parce que histoire wana yo zoko landa eza solo te mais comment ba congolais ba fandeli yango pona ko pesa yango comme ba référence biblique ke o Abraham akutana kina nzambe ayebisaka tumbele mbeka tumbela gembeka milinge matili kolo nzamba sepeli na biloko Abraham nana yebiso ke nzamba liaka tout wana ezali blasphème liboso nzambe yango moye to kutana véritable nzambe ezate parce que misanyo tozoko sala ezali misalo ezali contre nzambe. Pona kutana nzambe foto tambo na bosolo ya kombo na ezanga suka yango tolobeli prière ya invocation ezali kokutana na milimo na foto za na définition ya milimo parce que ba congolais ba bengi milimo ya bana Israël ti lelo na ba système bango te pasi na pasi yango tozoya siko pona ko identifier ba esprit wana nyonso ko tia bato wana na démonstration ba benga ba esprit ya ba Elina ba Jean pona to lakisa bango ke ba memela kinde ba européenne mikumba baza bango basala nzambe te parce que mosala nzambe eza mutu azo sa bilanga mutu azoko boko la bibuele na bon sens ezate ko chubi bibuele batonge ko la mbongo po yo ozwa lokoso kozwa mbongo wana oza misala nzambe te wana misala na satana misala nzambe ezali ko boko la bibuele ko sala bilanga ko batela batu ko sunga batu me bango lelo bazoko ko sunga batu te bazwa nde bambongo pona kosomba ba mituka ko kosa batu ke nzambe na bango azo sala me bandimi baza toujours na souffrance yango tolobaki ake biso siko toye ko sala société ya Mbulus Kimbangu pona tozwa africain nyonso en charge face ya bomengo na e il faut avoir un revenu à salaire il faut avoir une vie sociale
yango toye na détermination tozosala bilanga lutte contre la pauvreté to occuper ba province nyonso tosala ba bilanga ya minene tobimisa ba produit tokitisa biloko talo na mboka to banda kotia bilia ebele kolongola nzala na kati ya mabota na biso mpona to fonctionner to pe to découvrir grandeur ya bozindo ya mayele na bwanya oyo nzambe atiaki na kati na biso. Toza na losambo ya sérénité. Losambo ya sérénité ezali lisolo ya kati ya nzoto ya mutu ezali kosolola na nzambe. Makanisi na kati ya bososoli mpona kobimisa manso na mpwasa pe kobimisa yango en physique. Tokoki pe kosala losambo ya sérénité de l'invocation ya mutu ezali na ba esprit bienfaisance ya nzambe ekopesa biso contact permanent na milimo nyonso ya malamu mpona bapesa biso likabo ya ntango nyonso pamba te milimo nyonso tu ya petwa na nzambe ezali na musala ya kosunga biso baye totikali na bomoi mpona totombola lokumu na nzambe. Wana ezali sérénité tolobaki yango eza deja losambo ya lisolo ya mutu na nzambe mpona kosukisa toza na losambo ya oraison. Losambo ya oraison tolobaki eza contemplation des astres mutu azo kobénéficie sikoyo banguya oyo nzambe abomi na kati ya ba astre moi sanza minzoto oyo tobenga lokwa baétoile. Mais tomoni kuna bapaster bazo koteya bato nzambe mais bazo kokoka koteya bato nguya oyo eza na kati ya baétoile te nguya oyo eza na kati ya ba astre te. Tolobi nguya eza na kati ya baétoile yango nde mutu ezo koproduire bachance ya bato nyonso. Seke nzoto na biso bato mpona to découvrir bachance na biso ezali kofonctionner na rayon magnétique des étoiles. Ntango ezo kotourne nde babengi yango mouvement orbitaire. Vitesse na ngwana nde mutu ezo kopesa oyo tozo kobenga lokola bahoroscope oyo ezo kodéfinir bachance ya bato. Wana nde tobengaki losambo ya oraison. Donc bato babénéficie nguya ya nzambe oyo ebombami na kati ya ba astre mpona basala nango misala seke nzambe aza na nguya na ye na kati ya bikelamu nyonso aboyi nde biso tovandela mikanda parce que bible ezolakisa bato nde balonaka te. Ça veut dire eza mokanda nzambe te mpo mokanda nzambe fo elakisa bato définition ya biloko nyonso kake esalaka nini. Sikoyo biso toye na mikanda ekotangisa bato bayeba utilité ya kake esalaka nini. Pourquoi bakoko na biso basalaki bakake basalaki yango ndenge nini. Mais kake nono nzambe asalelaki biso eza force vibratoire eza na 200 000 ampères ya force énergétique na yango. Azo kokata courant ya inga plus ou moins 100 millions kilowatts ya capacité électrique so ekaki abeti akati courant wana. Sikoyo eza mpe na différence ya mutu oyo akangami na courant akufi akauki na mutu okake ebeti ye na nzoto. Ça veut dire frappe akake eza makasi. Mais misala oyo nzambe asaleli kake na ye ezalaki koalimente biso to mpe kovibre biso koanime biso mpona tosala baoccupation territoriale to mpe totambola to occupe baetandi nyonso to mpe tokundola recherche ya mokili ya nzambe esika babiloko ezali oyo tokosala nango misala ya kobongisa oyo tozo kobenga lokola bomoi na biso à tout moment. Mais bakoko mpe basalaki su bakake seke kake ya nzambe tozo kobenga yango le fait caché et le fait ya nzambe moto ya nzambe eza deja kake eza na besprit nango kuna na kati. Besprit wana bavandi na kati ya kake bazali besprit ya vibration. Besprit oyo baza na volcan baza besprit ya moto. Donc tokoyekola bamakambo wana nyonso. Pourquoi volcan bakoko nde mutu bayebaki basekele ya makambo wana nyonso tu. Mais lelo ngana tozoyekola eloko moko te tozozela nde baeuropéenne batangisaka biso yango ezokotraine biso moye to développer to mpe to évoluer bomoto na biso eza te matondo mingi. Ingeta en tout cas omoni penza ke makambo eza penza minene mambu mangolo mena. Donc tokoba penza tofungola penza mitu na biso tokotisa makambo oyo eza ya biso. Tokotikela bana na biso nini progéniture na biso tokotikela bango nini. Kaka Martin Luther alobaki Christophe Colomb alobaki nani oyo Simone de Beauvoir Jeanne d'Arc. Biso tolingi nde ya biso bakoko na biso koko Nzinga toyeba misala na ye asalaki
koko kimpa vita donc toyekola toya penza wa toyekola penza tozala na kaye ndenge biso tosimbaka biki boye soki oyo tokokoma pande émission tokomi ntango mpe tokosilisa tofandelaka susu émission tobandi kolanda toza kokoma po ete toyekola donc koyekola eza nango na retard te tobimisa mpenza oyo tokotisaki wana il est écrit azali koya makolo eza na nzela akoyaka pe te ayemakolo mpe eza nango mpe na nzela pe te toyokola nde oyo ya biso nde oyo ya biso nde eza vraie réalité matondo matondo na koko na biso Sam Wila tokotanga commentaire na bango bakomi boye banoir ebele na kati ya christianisme bazokufa ebele bapaster bazokufa ebele mpona nini paske bazoteya bosolo te bakomi na suka wana tokanisi ezali commentaire ya koko na biso Sam Wila moto ayebi kopesa biso yango en tout cas tomoni mituna ekoti te bandeko tokomi mpenza na suka mpona lelo wana tokozongisela koko kipulu maloba bandeko toza na kati soki motuna moko ezali na lombango tokoki kozwa topesa totuna koko kipulu soki te biso tokozongisela koko kipulu maloba aresume bisalela biso na mokuse masolo na biso lelo tolobaki nini todevelopaki po ete tokabwana na mpona lelo ngonga ezali ngonga matondo mingi ezali esengo mingi ndenge tolobaki ete matondo mingi nzamba bakoko abakisela bino pe ya mingi na ndenge bozokopesa biso mwa ngonga mpona bana bakoko nyonso bana loposo moyindo nyonso tu bakundola kibosolo ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi bwa bango na nzela ya losambo tolobi ezali première force ya vie na biso mobimba donc à part losambo nde tokokota na badimension mosusu parce que tolobaki déjà ke losambo wana mpona tobénéficie oyo tozokoluka mpona maloba na biso ekomaka pa ya nzamba bakoko na biso tozwaka mpe revenu en retour ya bosenga na biso torespecte ka baprincipe na balogique oyo bakoko na biso basambelaki bakangaka misu te donc moto azokanga misu azokotisa vision na ye na molili moto azokosambela okombo ya tata mpe ya mwana mpe limo mosanto azokokata plus azokobenda multiplication ya liwa parce que tolobaki déjà ke so bazwi photo ya motu batia yango plus batindi na famille na yo famille babanda kolelaka moto akufi donc tobima na bamakambo ya kuluzu toluka nde basino bakoko na biso basalela lokola sine moko oyo tozokobenga lokola anko sine oyo balakisaka na Egypte kuna bakoko babengaka yango etando na ema ezokorepresente mutu to mpe muntu eza na bamisala nango eza na puissance nango moko tokolobela basine tokodevoile mpe makambo ebele donc mutu na mutu batindai na kati ya mokili atravaille na force ya makambo ezokokorrespondre na bomoto na ye siko biso tozokotravaille tonéglige baforce na biso tolati sikoyo makambo ya baeuropéen tokokanisaka yango nde mito koakompagne biso ezali mpasi mingi yango moni tokozala toujours na kati ya kolela mpasi ekosila te so totie tembe tokovanda tokomona eloko moko te mais lokola bilaka balobaki déjà ke bakoko bakobimisa biso na mikakatano nyonso tu bango nde bazoya sikoyo mpona kokisela biso mokano donc na miniti oyo bazokoderacine baforce nyonso tuti tokokutana na sombele suka bisanga mpe tokoyeba sikoyo bosolo na biso mpe bokasi oyo bakoko na biso bazalaki nango vis-à-vis ya nzambi mpungu donc lobiko na biso eza na nzela ezoya ngonga oyo tobelela bakoko ntango nyonso mpona bakabela biso oyo tosilaki kozanga balata biso na nzoto mpona badefendre biso na bitumba monene ezali koya ya suka me ekozala suka ya mokili te nkombo ya nzambe ya bakoko ekumisama matondo mingi na baye nyonso tu tozalaki na bango mokolo ya lelo pokwa malamu mpe butu malamu na mokili mobimba 510 millions de kilomètres carrés wana tokokutana mokolo oyo bokobengisa biso susu tokozala dispo soki ngonga ekozala tokoleka mpona torépondre na makambo nyonso ingeta koko kipulu ava tokabwana motuna moko ekoti na lombango eza sujet ya actualité ndeko moko atuni alobi ete toza komona na Facebook na bareseau sociaux surtout biso bato moyindo baafricain toza mpenza plus na makambo eza koleka lelo na bitumba oyo ezoleka na Russie na Ukraine ndenge Poutine envahir Ukraine
ndeko alobi ke tozomoni tendance ya bato moyindo baafricain nyonso ezali mpona Poutine ke eza mpenza ndenge azosala eza mpenza malamu epe eza mpona kosunga mpe libération na biso bayindo yango alingi koyeba na boyebi oyo ya bino ezali mpenza ke ndenge ndeko moko mpe alobi wana ye mpenza azali motindami ya tata ya Mvuluzi Kimbangu na emoneli na bino sikoyo ndeko atuni bozomonela yango ndenge nini ndenge biso baafricain nyonso tosopani kaka na nsima ya Russie ke eza bien po ete biso mpe tozwa indépendance spirituelle na biso ezali na lolenge oyo yango ya bitumba oyo eyeli ou bien eza kaka bitumba ndenge prophétie ya Mvuluzi Kimbangu elobaki ou bien mpenza Poutine aza mpenza moto oyo atindami mpenza na boyebi na niveau ya boyebi na bino bokoki koloba ndenge nini esika wana matondo mingi tokoki koloba yango na bukuse ete na kati ya bilaka toza na bana bilaka ya négativité toza pe na bana bilaka ya positivité ça veut dire bana bilaka ya positivité za ba oyo baye na voie ya Nzambe mpona kobongisa mokili bana négativité ya bilaka ya négativité bango baza kobimisa bitumba to mpe minduki mpona koboma population parce que tant bango baoswana eza likambo lemsu ya 2 personnes mais baoboma ba millions de personnes eza condamnable epa Nzambe bakoko kasi ezali bilaka parce que Mvuluzi alobai ke akobundisa bango moko pamba te ezala ye Poutine ezala bango ba européenne baza na ba secret oyo enyongaka ba africain c'est que yo africain na makambo wana e concerné yo te parce que ba africain o lelo bazoko wela sikoyo ba soutenir Poutine to monaki même ba combattant lelo ba komo lobake ba boyi ba belge po ba belge balingi bango te mais toloba déjà na ba vidéo ebele to salaka toloba ke tozokende na kombo ti na suka to comprendre ke bitumba o tozokobunda to bundaka nde na mundele to bunda biso na ba Rwandais te to bunda na banana te parce que bato nyonso bazo déranger biso na est mboka ezali complicité ya ba européenne donc bitumba o a Poutine aza mwana bilaka ya nza combattre azali mwana bilaka ya négativité kasi milimo ya bakoko nde mutu ekomi koswanisa bango pona ebimisela biso babosolo oyo ebandaki kobombama na se parce que tant on le Europe azo nyonkola mokili aza sataniste baafrika bande kondima te bazomona kaka Europe kuna ezo créer esali ba vie sociale kuna vie eza kitoko ok bazodonda na nsima mokongo na biso asikoyo lelo moninga na bango akomi kobeta bango balimba pese ba sanction to pe ba pese ba sanction a dévoiler bango déjà que obino bosala na Afrique obino bosala na boye donc ezali liberté moko ezoya pona mutu na mutu abendana aluka siko ndeni ako débité o tozo ko benga lokwa programme ya vie na ye parce que na sima okumisa Poutine elo ni bokozwa eloko te suka nango ba africain msu ba olingaka ke te akoma allié na biso pour ba armement makasi to travailler na ye mais abalobi règlement de compte ezoko ya pona mutu avoluka nanu association na mutu moko songolo yo moko ifo o débité nanu na propre effort na yo après place oko suka nde oko bando oluka ba allié oko bando oluka ba partenaire donc partenariat aussi la raté mais il faut yo bongisa na mibeko na yo tala Poutine asali ba bombe minene kuna États-Unis asali ba bombe minene be biloko anyo so bazui yango na ba Afrique bana ba pesi bango ngo ba konza Afrique mais bango mo baza na ngote so boke ba opesa bino o eza léger ba bombi ya makasi po ba yebi ke ba kopesa bino ya makasi te po botelemela bango asiko force moko ya divinité ya Mvuluzi Kimbangu eko se manifester eko écraser ba force wana nyonso tout poto kanga ba to samsa ba na ba Poutine na banane bazali na base ya destruction ya mokili donc makambo ba obunda eza ba ranking na bango pona kowela o aza grande puissance te parce que ba innocent bazo okufa mais biso siko na dossier to botameli tozo condamner bango nyonso mais lokwa eza bilaka baloba eke to koma na tamo bango moko ba ko se reverser pona mundelo echama e empêcher siko bakonzi ya Afrique bakende kovandaka kuna koke kobomba babanki bambongo kuna mutu na mutu okando bomba mbongo na pays nayo donc bazo couper makambu nyonso oyo ezokopesa batu mutu makasi to pe ezokopesa batu mwindu mutu makasi pona mutu na mutu se positionner sikoyo par rapport ya makambu nini o batindelaka na kati ya mokili avant yo ozelaka collaboration na moninga moko boye matondo mingi donc Poutine azali mwana bilaka ya négativité o baye na ba destruction makambu wana baosala ba continuité bakoko na bango o bakangaka bakoko na biso na boumbu parce que tant basali makambu ya Berlin 1885 14 pays européens esanganaki Russie pe aza na kati
ça veut dire baza pe na ba compte à rendre na biso atolo ba jugement ezaka européenité mais ali monde occidental mobimana asiatique parce que bango ane bavandela Afrique bamisusu baye na colonisation arabo-musulmane bamisusu bayeli biso colonisation christianisée et bayeli biso ba oyo tozo kobenga ba franc-maçon bayeli biso ba illuminati bayeli biso ba tétragrammaton eza magie oyo Abraham abandeki kotravaille na yango bayeli biso ba oyo tozo kobenga ba makambo ndenge na ndenge. Donc atuko tokende na finalité soki bazo kobunda ezali mpo yo mutu mwindu ozwa conscience et produit bitumba na bango ekobimisa ba vérité oyo ekosalaka mutu mwindu sikoyo olongwa nanu na collaboration na ba sataniste de façon omitala na pe siko bomoto na yo ke 60 ans de l'indépendance ou 65 ans de l'indépendance basaleli yo nini toujours ba guerre mais ba ozo bomengo na yo parce que yo bengi bango ba yo défendre yo na terre na yo yo pesa bango bomengo oh biso siko toza pour ça la paix dans le monde dans la paix yango nde oyo ezokoya na kati ya etinda mvulusi kimbangu pona mutu moko abebisa su mokili te mais to batela ba oyo tozobenga ba génération nyonso ezokoya parce que na kati ya bato wana nde bamayele to pe ba pouvoir ya nzambe ezali mpona to développer mokili na ndenge ya malamu matondo mingi. ingeta tokanisi mpenza na wana nde tokosukisa masolo na biso moto moyindo mpo toza komona biso kuna tozwaka te ekomi kuna na je suis Poutine makambo ya bango botika bango bapota na bango biso to se concentre na makambo na biso makambo eza kokwea ndenge mpo kipula lobi mpo biso ndenge Mvuluzi Kimbangu alobaki litumba ekwea po ete moto moyindo alamuka na pongi azongela kibomoto na ye oyo abungisa bandakala to makambo epesa biso mayele tozala wana kaka te tobandi kolanda atake boye azwi oyo asali boye donc makambo ya biso totie pembeni donc makambo oyo efongola nde biso totala nde ya biso tobanda kobongama po ete makolo eza na nzela ya biso nde kozonga oyo wana tozelaka wana banda bayebisa biso makolo eza na nzela azali koya donc akoyaka pete ayaka pete donc biso totala oyo ya biso makolo na biso ezala na nzila Kongo tozonga nde na mabele ya bakoko na biso matondo mpona lelo tosukisi topesi mbote na ya mwasi yaya na biso makelele esika bozali bokoti mpenza na suka kasi bolanda bobandela émission ebandeli bolanda makambo ya motuya mpenza tozali kofongola na koko kipulu tokokutana na poso eza koya tokoannonce ndenge kaka tosalaka soki programme mosusu ekochange te tokanisi mokolo ya mibale tokozala lisusu elongo na koko kipulu soki te tokopesa manaka na biso kaka matondo bandeko tokoma émission soki tosilisi toza kokotisa mbala moko pe na YouTube tozosenga na biso tosabone pe na YouTube na biso kuna nde toza kolekisa mpenza makambo ebele eza koleka kuna ya kitoko donc tosabone massivement pe torépondaka soki toannonce ke toza na émission tokotaka pe avant tala tozokoma na suka tokomomona bandeko bobandi koya donc 19h si sikoyo tozokoma presque 21h vraiment ezali temps molai matondo na bandeko oyo tozalaki elongo tika ete nzambe bakoko azala na biso abatela biso kimia na ye ezala na biso oboyi bakoko fimbo akekele oswani na Kongo nzala na libumu matondo mingi tokutani mbala ya nsima yenge yenge matondo mingi ingeta matondo ingeta